On va chaque fois. Qui est vrai joueur dans match à quartier? Le Koum. Bako Bambelango ba grade moko mérité tenzo que ça va pour yubanaki. N'était sans comprendre. Biso c'est tout ça. L'isola radio n'enge beta mana autant na TV ça toujours différent. L'isola radio ça na ba commentaire on dirait mundu qui ngobeta ke bende tutaki. On sortait na TV pembe nikutu musika. Ba kangela ka mutunzela vite ce que ça makambo nzamba za na sima nango quel soit ça domaine na ye. Ba mbisi bazaka na sama mais ba question mu pepe ba mbisi ba santaki. Toi na sama mais mu pepe makasi hein. Et quand tu na sama oh, c'est un peu bouché, on a mal à l'aise. C'est ça qui dit, on a tout ça comprendre. Chemin à vie. Combien de filles ont raté? Comme on dit, âge, tu es sur la bongue, la raya bongité. Alors, il n'y a pas de raté. Moutou, mon côté, c'est un moukile comme il a un gars, il n'y a pas de sentir le lot. Ma belle abisso, tu as un bongo, soko zui, ou comme si tu es sur binemi. Mbongo, on peut faire une banque, ça a monté un mounène, mon sel a rappelé sauté. Bah, on est millionnaire en dollars. Aux millions ils sont tiens ensemble makolota ngo le roi qui fonde atteint vie et ça na courte durée ko umela na mukili soko lexi mingi 95 ans santa ba loba metoko makango mingi rare le coup mais c'est la veste ya sika ce que là tamina nzoto muta maladie to ya ba panda et ba na raté ce que koti fête ba repesa ngo le coup mu pesa ba griffe na kosi ya mais tango okende ko longola veste to kana single ya pamba landanga bien au mina balabala total on a fait ça qui était au côté confusionné tout le monde on a fait ça qui était ça qui mususu wana frère le kumu bato na drogue le balingi bon o ba sepelaka na on a ça le kumu ba ko baxilo ba grade beli o alinga ka opete na ça le kumu ko le belo makamusu pesa la ka te na te so comprendre on ba chef qui ba vrai joueur na match à quartier ceux qui dada ne ça qui malonga dribble ça qui corruption te ndeko nanga tina stade ba ko titulaire na te so comprendre a mérité wana to boy aussi ba coach to ça rendre un joueur ba supporter ba ko kota nanko et puis ceux qui peut poli ba ka mon c'est to poli qui peut qui jogo te ne te so comprendre ba comme foyer ba biso c'est tout ça l'isola radio n'enge beta mana autant na TV ça toujours différent l'isola radio ça na ba commentaire on dirait mundu qui ngobeta ke bende tutaki ndeko okutana ba tumisu ba pire pe même na famille ba ya no propre ba papa boto na maman ba yinio pona ko fungola na vie simba. Mais Nzambe bi kota ko lekisa même na kota ki zengi Nzambe ko pesa faveur aza la canal ko pesa bénédiction na nzela na yo. Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world. I'm reaching out for arms, I'm drowning in the open-ended love we're making, girl. Exhale the past, inhale a future that lasts. Change my heart, change my mind. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes, Nabi Kebosaka. Vraiment bongo. Prochaine chaîne Abino Obolinga Kaming Babi contre Maître TV, Babi contre Maître TV, la chaîne O. L'axabino Makamu tout na source, l'axabino vraiment Makamu tout. Boye Barandi Awa, na émission Obolinga Mingi, Obolela Mingi ya Toyeba, émission Toyeba to Kundolango donc Oepesameli na votre humble serviteur donc Gouchi Sina Papa est loco, mais c'est loco de la presse. Vous s'abonnez massivement à la chaîne Abino contre Maître TV parce que Awa Neza Maram O ya dégâts. Avant d'Alexabino invité Nanga vraiment faut appeler ça merci ceux qui n'appellent merci na équipe technique Nanga c'est que vraiment un grand Nabi merci beaucoup à mon coordonnateur Babi na ma caméra Jivency Jetli PPRZ cela veut dire paparazzi homme série mobile ya série Babi Dauphine Sabimi donc Kalaming était comme Maramutu Tokos donc cher ami internet le nom ça vraiment bongo na Pasteur John Oboyebi Obolinga Kaming le loto sur la naie tout le kato yeba pela makamna source hein to yeba makamna source ngai na bino malgré ma question qui vraiment ébélé babi lelo na yambeli bino ye to lukato yeba ngai na bino makambo ndenge nini ezo ki ndenge nini e banda on appelle directement bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère, vraiment nzamba pambola merci à trop nakanisi na chaîne ya biso ya contre Maître TV vraiment tena zozongela kaki pourquoi bocheno kombo na famille na ndenga mabeti bon pour contre Maître ça que non tout ça contre Maître ba Maître ya mabe to boto de terrain moulay ba Maître ya mabe to ça contre bango pour comment déjà il a actif moi initiative moi ya moi hein vraiment nous ça m'a bêté quand même tout ça dans le monde de la révolution ou à mon clair t'as un droit
à se libérer comme libre à ça la show monter manae et lingi, n'est-ce pas non? Vraiment merci à toi vraiment contre Maître TV. La personne me mbote makasi en tout cas vraiment merci mon frère Nzamba Pambola santé ça OK nakanisi ndenge boyambinga isa bien nakanisi eloka liboso tanto bolga koyeba abimela wapi auta wapi ndeni aussi na biso vraiment ça bon parce que il arrivait que déjà na leki na kitambo na ta mutu mo boye des films bon ça débat balobi ah pasteur John abimela CNL mso wabi abimela sope wapi omoni limisa pardon na katite moni loko lobi wana frère koyeba ne tiaka mbulungana na te soso comprendre frère na soso makamba mike moko pesa vérité le kumu bako bambelango ba grade moko mérita te nzoke saka po yubanaki na te soso comprendre en plus dans le bango chef pe na répétaka le kumu ezelo la veste ya sika ce que la tamina nzota muta maladi to ya bapanda et bana raté ce que koti fête bako pesa ngo le kumu pesa ba griffe na kosi yaya mais tango okende kolongola veste tkana single ya pamba landanga bien au mina balabala batotel on a fait ezaki yete ko taper confusion neto na balukuta on a fait ezaki o mususu wana frère le kumu bato bazana droit ko lobo balingi bon o ba sepelaka na ona sa le kumu bako baxelo ba grade beli o alingaka opete na sa le kumu ko lobelo makamusu pezalaka te neto so comprendre ngana biselmo na bimam so ba nini batongo mais même ça biso ki okufa yoka pa mono se vraiment na yoka ngo frère na so ba nona matoyi nanga mais tiens pour ni ote pas ça moi ni batukutu ba konga bino normal ezaka ndenge makameme manaka ya normal mais na kanti parcours na ngai za ko loba te bino mo boyebi tangu na bimaka na CNN na 2013 grâce à frère na ngai Talik Tombisa o penda filmanga jour nga utane kingasa na zokende boulot ya donc amatane ka comme par hasard na biso écouter nga na zo pesa toli a pété siko modèle atelier pété avant yeba na côté na bandela frère na hôpital wapi makolo tous les mutazeka ceux qui te l'a pété pas ça moi le bozoti ebimeli wapi polo te yoka ngote mama zongela tano hotel très pété mututu faut ta téléphone à filmer a gangata maloba on dirait ba yebaki ki ko ma place so komela on ba chef ke ba frère joueur na match à quartier ceux qui dadane saki ya malonga dribble saki ya corruption te ndeko nanga tina stade ba ko titulaire n'était ça comprendre a mérité wana to boy aussi ba coach to ça randonneur joueur ba supporter ba ko kota nanko et puis ceux qui peut poli ba ka mon te poli qui peut te jogo te n'était ça comprendre ba kam su foyeba biso c'est tout ça l'isola radio ndenge beta mana ko na TV ça toujours différent l'isola radio ça na ba commentaire on dirait mundu ki ngobeta ke bende tutaki on so na TV pembeni kutu musika mais ndeni na commentaire radio ça pas ni bato ba yo ka te ba un avantage ya ko moi bon moi ya ko pesa loko esengo mais na likambe ko kisamite c'est lo misi ndenge moni wana to tina molongo mon frère Talika filma na ibate ke na CNL ya alaxé loko la tala modèle matena moni kuna ya chaki ba alaxate a chaki po ndebo za na caméra bo filmer olongo c'est pas pire tala boro yepe kuna te tu kana ochana écran tango lekine ke l'équipe pas qui ça c'est inondé boro tike ça bien ndeba lukanga na silika kutu pourquoi balaksanga sana yeba na silika bo te na kene CNL bebu makambo changer te tala bo en tout cas na ba chaque fois CNL ezanzela nzamba le kisa na canal na bango pour comprendre o baka mutu le kaka na nzela ba mon frère to ke kana loko moko bakangela ka mutu nzela vite ce que ça makambo nzamba za na sima nango quel soit ça domaine na ye ndeko okutana batu misuba pire pe même na famille ba yano propre ba papa boto na mama ba yinio pona ko fungola na vie simba mais nzamba ebi ko tako lekisa même na côté ki zengi nzamba ko pesa faveur aza la canal ko pesa bénédiction na nzela na yo nete so zone nga très bien mon frère na ba chaque fois bande onanga CNL quel que soit rando ngana bango quel que soit boyina bango quel que soit mais pona nga baza faveur ba pesa ngo fertile lo mukile yeba ngai nete so comprendre yo ba coup de chapeau pende to lobile lo ndeko nanga jimi mukende presse ozanza Pambola ndeko David Sala Thierry Landu Dido Kibuka vraiment place boza ba Bodri Tablik Tombisa ba JR ozo comprendre bino nyo se place boza vraiment na le labino fort ba JJ ozo comprendre qui so iba ba pire que David Kalamba bino tout be sa boza pindeko nanga na zongelo lo ko to tuninge selinga so esengo makasi wana ba pire mon frère hasard na vie za la kati le to li a pété tango bima kami ba aventurier comédien ozo comprendre et puis tant to la pété bima ka ouais c'est la succès te comment na ba C2 za bis
tamore ezwa ke kana nzama sama kamne na ba chef mu pepe kutu ambrouillera batuleri nyonso mo kapsoka indisi bo banzete koyaka mais chambre nini mu pepe kenda kofungola miko cha zipongia alala tikina batu kimia oba ye mulungia mu pepe yako mu pepe kenda kota na chambre nini mukili mobimba mu pepe sala parce que pourquoi tika batu mo calme mo pas tomboka mo sa so ko ta batu mo tiko ta mai kimia mo pas zongi ko te bambisi bambisi bazaka na sama mais ba ke so mu pepe bambisi ba santaki toi na sama mais mu pepe makasi et ko ta tina sama o c'est ndenge bouchara na bambisi bazaka mal à l'aise so ça qui dit ko meme pour on te comprendre schéma ya vie yango moni ndoko nanga no pesa conseil le loyo tolia pete et puis kamite ezokende ka selon ndenge nzamba cheki directive so na ndenge na nango mutu mtuna kana ye na zongi saka batu nyonso na nzela ya kolakisa kite mutu nyonso aza na valeur pe mutu nyonso aza utile botika kopesa batu musu faute na vie po moni vie na eza mabese le comportement na bino nde bomoni asepelisi bino te mutu na mutu aza na base ya koluka lipa selo catégorie po avi nzamba chela ye pesaka mutu respect na ndenge okutele na mokili quelque soit erreur to faute to bamankima na ye eloko nesengi bato ebele mon frère même na bafamille komona soki oza na eloko moko osalaka te okozala dénigré sija litio kombe bafinga baninga barate po amoni age bato nyonso babongelaka ye abongi te alobi nini ye mpa na ye aza rate oyo kutu guerre zéro okango te guerre zéro oyo fio abota bana misato i mwasi moko abala te mabota bana mwana tata na ye fo momi ndeko na nga nazoloba no frère berero ekomelaki epokoya na nzela wana yo tire leson mpo échappe ekomela yo te mais kotambolaka na yo tokola sujet aka moninga ya mabe yo betaka yango te lokola yo nde oganye vi koleka ye ye moko na opesa vérité conduite malamu tomona bato ebele bakola na conduite malamu me bambe bakutana yango na vie oyo bakanaka na vie te bato nyonso bazotelengana na vie bakoma kolala libanda bakoma kosengasenga mbongo eza te azangaki mbongo to aza na famille te mosusu mpe bofingaka eza libabe te bacirconstance à la vie mutu moko tasenga mukile komela ye ngai ndenge mingi bazosentir lelo bote kocola bato babimi piaka loko bazanga ntina comme si nzela nzambe bayebani te nzambe atia bango ya manka erreur mais toso so comprendre technique bato mbongo bakomi koboya ya kokabela baboya pourquoi po bazocréer baemploi te eza kono soki boss moko azalaka na venu aleki boye amonika kuwa moko bagene moko boye fa kima mponi so akomika wana ezalaka bos tozolia te soki ezolia quoi bon basalaka bongo mpo ye azwi avantage ya kozwa ifose luka bao baza na se mabe na biso tolukaka mbongo soko ozwi okomisi bato nyonso binemi mbongo yango mpo tia na banke ezaka na monte ya monene mosalelaka mpe nyonso te bakobango lelo millionnaire en dollar okozwa million nyonso kotia na sa makolo ta yango lokwa kifunda te otie bamillion na banke siko mpona kobimisa ta soko bimisi loko tata 10 $10 okabela bato wi tokolobaki okabeli bango me ntango ekosila bakozongela yo est-ce que eloko nini ofungoli comme misala obengi bango baya kosala mpo batika kosengo nzela bapesa lokumuki te omoi loso tozwa misala grâce à boss oyo rien exemple bimisi ata kombi moko tia na quartier ozwa 4 yaya bakoma kosala kikulu nokolongwa ntango moke na te soso comprendre zwa bor moko moke efungolisa ye moko na fungolo vrai pourquoi mbongo baninga na mamboka bapaya soki batie na banque bafungolisaka misala mpe pesa baninga mosusu avantage ya kopusa na vie mais awa na Afrique eza rare okuta moto azwi mbongo atia na banque abimisa mosala moko boye afungolisa mpo apesa baninga cope ezalaka te akolinga soki azwaki nayebi te bato ezwelaka te motu na koti na ye soki azwaki minene akomi nde sujet akobetaka bino batapage mpo bobangaka ye même ata moni ke surtout même ata na famille nayebi ke ndeko na nga oyo aza na bagage intellectuel namoni kotanga aza mwana moko so tofournir ya kosape motu na vie mais akosepela aluka camarade oyo ayebi te basaka ne babuzoba akoluka fille moko boye okuta mona ata nayebi te akabela ata jip po abimaki ne mokolo moko to mibale ke azwa ndeko na ye oyo aza mayele wana to ya mwasi to mobali afungole na vie abonga akopo akoma ke oyo bakomi mibale na vie na te soso comprendre nani mpe abongi ye mpe alingi bongo te ye alingi ye moko azala motu ya train kote oso alekaka bato bafukamela bapesaki bambote lokumu surtout balingaka mingi kote bato basuki na matanga bango baka mingi na aide ya bibembe so otali bato yango mingi basukaka mingi bibembe mpo yabike mbongo matanga ezalaka na likambo te jamais kopesa $1000 boki osala kopoma te yaona fo mais soki aki moto akufi nde okomona makambo epuis soki ayoki azobela akobeta tara bato batiaki tembe ya rien biso tozana bafamille malonga te mais suivi na biso hôpital eza quand même kitoko koleka ya yo bongo yo te nazobisa bino vérité mais ntango akufi na bato kokama nde boye mpo nayebisa yo motema mabe eza na bato na niveau 0 ndeko napesa conseil
linga bato kopesa confesse na bato te nazo bano vérité ya na quelques personnes de baza bien neti ba William nono boboto na ye ya koluka te obunga te muta vérité mingi moni nazo bano vrai frère tout na l'église na zanga koluka po kaka pesa confiance na oyoza mon frère nazo bano vérité mingi to moni bango na ba faute na nzela frère batumi bazola na ba côté moko soko talo kondima te ke ye yenda ko na manka me bazana bande ko muso ka biso ke omoni oyo na oyo bazaboy omoni papa na ngana oyo bazaboy omoni oyo atikila o mabeli omoni onanga boy ko kondima te nazo bano ba vérité ya vie frère soko koti na terrain mutu na poste na mi fares couleur moko comment on sala 9 ngapena ko edona 9 yongo défense na kotika na sima to koche sabi tala berera muki na te so comprendre mutu na mutu zana poste ba cheli yo soko je avantage ko bonga na vie c'est pelisa baninga mon frère vie ezaka na courte durée ko umela na mukili soko lexi mingi 95 ans santa baloba metoko makango mingi rare na te so comprendre mon frère à quoi sert ya yo muto tie mbongo na banki lokola ba 500 000 $, 1 million de dollars tu likolo mais osana ba famille moko ba économie sous baza tika kana camarade na bato pembe to ba sali tika na kokabala komi lokola ONG te mais soki ekomi na butu ndelera kolala ba mpakasi ba koti na kana bango ba fandi soki mbolo kwa koti wana mwana mama au violer droit ou eza territoire privé au koti lokola infiltré comme la souka bongo vraiment il y a une émission de biso babi aux première partie donc to remonter les sous bongo na deuxième partie babi kaka na chaîne moko babi contre maître Tivinde bo mona maramba bo babi tépété donc to kotani bongo na deuxième partie merci beaucoup na équipe technique nga mobimba je vais essayer de clipper PRZ cela veut dire paparazzi homme sérieux tout le monde na ngana bino na deuxième partie bambote pa ya bazota la biso pasteur John te bambote zaka na ndeko nanga William Anono na Strasbourg vraiment na pesi mbote pa na ye yende na poto kuna base na pesi mbote pa ya mama na ngai coach Gisno ye penda station bandute umela dada 40 na Londres sur betka plus 44 74 02 54 37 coach Gisno Mobimba na pesi mbote na ndeko ngai Matufofa Ana na pesi mbote na Zino Safela double nationalité en Afrique du Sud batika yo ye penda ba kara yaka nango ya mombamba teka ba kara penda doki kopne yango na koteka kara vraiment prêtre ndenga Afrique du Sud ndenga mukete yo tuti bazo beta batu ba bomba basiru babite yo to yebi yo tikala na te so comprendre base babomele moto na pesi mbote pa ya yemoko Patrick la Villonnière na pesi mbote na ndeko nanga Elodie Chimitaire na pesi mbote na le professeur Mabanku Nzamba pambola yo na pesi mbote na ndeko na ngai Jenaba de Montargui na pesi mbote na Mimi Aiko na Cape Town Afrique du Sud na pesi mbote na Picho Yuma Cordon Afrique na États-Unis na mwasi na ye Nzamba pambola bino ngeso botikali na ngabino fort sans oublier ndeko Elodie on a pesi mbote azana Etienne Azemake na Goma batika yo ngana bosana fan club tu ya Goma bolindira to lia prete na ibino monde entier bandeko nanga ba jogo obobeta bale na Zambie na Ndola Zamba pambola na pesi mbote na bino so bana Dubai na Afrique du Sud wapi na ba province ni na Uganda ndeko nanga na lela bino tu obozana Kiba oboza kuna na Australie na lela bino tu fort to lia prete yango yo eza biso nyonso obozana RDC na Kinshasa bana ya kauka bobenga kinga na Salongo bobenga na Lubumbashi bobenga na bamboke bele na tekisangani obobenga wapi na lobate ba Congo wapi bino nyonso na ebite na Brazzaville obobenga tina na soki Lubomo obobenga kuna na mboka moko soki na Point Noir vraiment bino nyonso na lela bino fort na Angola na Luanda donc na lobi ke tole pete na bino sans oublier na Cameroun ndeko nanga Willy Kandolo vient nanga moko boye na 3 na kati ya France batika yo fie Nzamba pambola na pesi mbote na famille Aiko Mobimba oyo so boymoni ona famille Aiko Yuma na pesi mbote na bino nyonso boza ebele na pesi mbote vraiment Nzamba pambola pena ngara bino bo s'abonner na chaîne na biso ya Contre Maître TV ezala mbali bosote vraiment bo s'abonner pina frère na ngai Guti Sinda Nzamba pambola bien sonande on a biso cameraman le bugar sonani PPRZ yoko ba kombo vraiment Nzamba pambola bino nyonso na ngara bino makasi à la prochaine émission.
Merci beaucoup to comme bon la souka ngapela pesi. Merci beaucoup na mon frère Emmanuel abi Emmanuel Soto babi ba mbote bela abi kala mingte costume on relate les jours on babi écoute pas na yo. Merci beaucoup pour continuer toujours ya ko s'abonner na chaîne abino obolinga mingi contre Maître TV deuxième partie ya émission ezali. Together. Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world. I'm reaching out for arms, I'm drowning in the open-ended love with